Le prophète du chemin qui va passer et nous applaudissons l'éternel parce qu'il est merveilleux. Alléluia. J'ai beaucoup voyagé en Europe, mais je vous dis, ce jeune homme est vraiment spécial. Le pas spécial. Le dit spécial. Le prophète Nzambe spécial. Dit prophète de Dieu, tu es spécial. Le bas molobeli, l'attend on a souka le bas. Dit, tu es le messager du dernier temps, tu vas parler maintenant. Moussakolin Tomba. Tu es le prophète de Dieu. Molobeli, l'attend on a souka. Tu es le messager du dernier moment. Mopakolami Nankolo. Tu es loin de Dieu. Na moni église na e musalo nzamba saine lengoyo soki bana katie 13 bana njini bana kini bo saisir e pako nzamba tie kata ye pe biloko ba nzondo ezoku e para ete okobonga te. Amen. Alors na ligito ya maye tot. Est-ce qu'il est vivant Jésus ce soir? Yesu azana bo Moïse ou le na pokwa? Est-ce qu'il est réellement ressuscité? Ye le na pokwa asekwi lisusu. Alléluia. Amen. Nous allons louer encore le Seigneur. Nalingi to kumisalisu nzambe na biso ba langa nzembo bazongiawa. Odelelio to yebelio yawe. Mama yawe na mama. To kumisio yawe. Mama yawe na mama. To betelio milolo. Mama yawe na mama. To betelio mabokwe. Yawe kumama, yekwasi tondo e kumama, nakata treze kumama, tobele liye yawe kumama, kidao sale yawe kumama, babata kate babotie nakombo na yo ya ya e basala kate basalie nakombo na yo e iyo yo yawe yo iyo yo yawe yo iyo yo yawe yo yo yawe yo iyo yo yawe yo. Ata banyama bale inzoto nangayo Yesu yo ni magi kokufa pote ngana bika bolingo na yo yangwele kichati na motema kolo Yesu nana oh yaya nangaye oh Yesu yaya nanga yangwele kichati na motema Yesu ya ya na ba, Yesu ya na la ba na e, Yesu biki samba na e, Mama, kolo Yesu ya ba, Mama, kolo Yesu Mama ya we, ya Mama, kolo ya shamba Mama ya. Mama, Yehovah, Mama, Yehovah, Mama, Yehovah, Mama,